Problème ya Ada, problème ya Fandi, problème ya Raïs et affecté vraiment ba comédien. Batutu ba na mécontentement nango. Le internet a baya na rando. Tomona bango place basolola te, mais na ba comédien, ignorance, semblant. Ntango moninga okufa wana, ntango mosusu mpe kaka yo nde moto bautilisaki. Moi, je ne pense pas moto wana na Canada atiaki, soki atielaki Ada, atinda asalaki colis ya poison. Après, Ada aki ye moko azwi na agence. So eza na milieu na ye ya bacomédien te, seke eza na milieu na ye ya bacamarade na ye bamusicien. Basali barando ya dégâts. Est ce que bino bacomédien boza na rando koleka bamusicien? Bacomédien mpena boza na rando koleka oyo bamusicien basala? En tout cas, je suis déçu, déçu personnellement. Très très déçu et j'ai de l'amertume envers les gens de mauvaise foi. Motema mabe. Jamais ezalaka na Bacongolais, mais pourquoi tokomi na motema mabe ti na niveau 00? Franchement, bato oyo basali baacte ya bongo, vraiment nalakeli bino mpenza epai ya Nzambe, vraiment punition makasi. Fidèle internaute de Dada International TV, bonjour, bonjour, partout bozotala biso à travers Dada International TV. Je suis là devant vous, moi, votre humble servante Dada International, la femme à plusieurs options, la daronne de la presse congolaise, bana poto, bana partout dans le monde entier, bino nyonso bolinga, biso bo s'abonner directement na Dada International TV, eza chaîne na bino, le choix de l'excellence. Merci beaucoup à Jiken derrière la caméra pour les images, à le coordonnateur de cette émission, Dieu Mondirba. Merci, merci à Joël Mola, le réalisateur de cette émission. Merci aussi à la grande équipe de Dada International TV en direct de l'Afrique du Sud. Je vois directement Papa Ochangisaka et pourquoi pas Evanova la classique en direct de l'Afrique du Sud. Merci à Sisi Jandongala, merci beaucoup à Nathalie Yamba de Maître Patrick Kalala depuis quelque part. Hein. Merci pour ton soutien, ma chérie. Nathalie Yamba, merci. Merci à Françoise Kelly, ma copine depuis. Merveille Bonkile, madame, la préférée de son homme depuis Belgique. Merci à Hans Luzolo, à la grande famille Kandakanda qui me soutenait partout dans le monde entier. Lelo naza awa, donc nazanga moko, hein, bomesana komona nga souvent nazala na bato pembe nanga, mais lelo na ngai nazala nano nga moko po tosolola na bino nyonso bozwi libaku ya olanda biso à travers Dada International TV par rapport à tout ce qui se passe sur ba réseaux sociaux, surtout pour la vie ya bandeko na biso ba comédien et surtout problème oyo toza nango mingimingi, baproblème ya bapoison. Tolandaki interview ya ndeko na biso Ada Ilunga, c'est un comédien. Peut-être eza na bato mosusu na bazwa opportunité ya omona ye te. C'est un artiste et comédien oyo azala na kati ya Kinshasa. Asala badéclaration, aza na poison oyo ezodérange ye depuis déjà. Aza na poison oyo source nango mpenza ezoyebana te. Tolandaki intervention lisusu ya ndeko na biso Raïs, tomonaki aza mpe na poison, aconfirme. Donc bazalaki epai ya médecin, baconfirme ke Raïs mpe aza na poison. Toyomona lisusu lelo na ntongo, namoni intervention ya ndeko na biso de Gabana pour dire que l'acteur aussi Fendi aza pe empoisonné. Rumeur lisusu c'est comme circulé concernant Dacosta. Yango nalingaki na yeba au juste c'est quoi les problèmes? Qu'est-ce qui se passe entre bandeko na biso oyo basalaka mosala ya malamu, basepelisaka bato, baza libanda, bakozwa poison nzela moko boye? Bajeune, je sais pas, baliaki esika moko, balataki eloko moko, bafandaki na kiti moko, mpona bazwa bango nyonso poison. Mais avant to continuer na masolo na biso, toza na intervention ya bato batalaka biso libanda. Babengi nga tellement trop, baza na mécontentement ya maladie oyo ozocircule sur bacomédien. Tobandaki na président Vie de Loin. Président Vie de Loin aza na poison, aza na poison, aza na poison. Gloire à Dieu, lelo tomoni président Vie de Loin aza bien, abiki, et puis heureux mariage a lieu po oteki susu kobala mwasi na ye semaine passée. Toyomona papa na biso Dadi Dikambala, mpe ya son âme, autaki kotika biso. Balobi ke o poison, o poison, poison, mais malgré ezalaki maladi mosusu. Mais lelo lisusu ya bandeko na biso na totanga bino bakombo Ada Ilunga, Fandi, Raïs, toyebi te au juste qu'est-ce qui se passe na milieu ya bacomédien. Est-ce que eza entourage na bango bacomédien? Est ce que eza baplace oyo bazozala na bacamarade na bango en dehors ya bacomédien, ou bien te eza bafanatique oyo bazalaka libanda, biloko bazotinda eza mabe? Toyebi te, mais badéclaration ya bafan eza tellement ebele oyo bazos'inquiéter par rapport ya comportement oyo. Rando eza makasi na milieu ya théâtre, les gens vivent na kati ya hypocrisie, on ne sait pas pourquoi. Tozolinga toyeba c'est quoi au juste. Tozomona bacomédien bapesaka apparence moko lokola balinganaka, lokola bango bazalaka bien, mais du jour au jour todécouvrir qu'il y a toujours des problèmes. Internet lelo ekoma plus encombré na bacomédien ke ndenge kala ezalaka. Tomona bamusicien, tomona Werrason na rando na JB, Ferre na Fally Ipupa, mais makambo wana elongwa, ekoma epai ya bacomédien. Nayebi te so il faut to adapter comportement bamusicien nde ezalaka, so tosola te, tozala na yo te. Mais eloko wana mpe bacomédien apparemment ezalaka te. Tomonaka comédien ata asolisaka motu te, mais soki bakutani, bayambani, mais omona na nsima mokongo yo olobanga motu wana kutu tosolaka na ye te. Omona, en fait, je sais pas, mais tozwana toyoka no quelques interventions, hein. En tout cas, je suis déçu, déçu personnellement. Très très déçu et j'ai de l'amertume envers les gens de mauvaise foi. Motema mabe. Jamais ezalaka na bacongolais, mais pourquoi tokomi na motema mabe ntina niveau 00? Franchement, bato oyo basali baacte ya bongo, vraiment nalakeli bino mpenza epai ya Nzambe, vraiment punition makasi, vraiment, parce que bozosilisa carrière oyo baninga na bino baponi, oyo bandeko na bino baponi. Bango nde moto bazosala ke culture na biso emata. Les jeunes comme les Ada, Bafeti, Baraïs, baye na mwa style na bango moko boye. Voilà, ekomi kosala mpe bien na baétranger. Ozola na bathéâtre oyo ya tobenge mingi bathéâtre de chez nous. Et pourquoi tokokoma na baniveau wana? Pourquoi ce mauvais cœur? Ah, les Congolais, ressaisissons-nous, tozonga bato. Depuis quand bacongolais tokoma kobomana, tokoma kolona, toboma baninga? Depuis quand koboma ekoma plaisir epai ya Congolais? Depuis quand koboma ekoma facilité epai ya bacongolais? Donc bato bozolinga bonuire, oyo boboma wana, boyebi te ke bazali mpe na baparent na bango oyo babota bango, bazali baparent, baza na bana oyo bazocompter mpona avenir na bango lobi. Bozomettre terme na bacondition, na bacondition moko vraiment hallucinante. C'est vraiment hallucinant. Pensez que mettre un poison dans ce qu'il mange, dans une denrée alimentaire de l'autre, pour qu'il en mette fin à sa vie, moi je pense que c'est démoniaque. C'est vraiment démoniaque. Ça, c'est-à-dire ces genres de gens, quand on vous attrape, vous devez être crucifié, vous devez aussi souffrir. Tué même par pendaison. C'est vraiment hallucinant. Pensez que mettre un poison dans ce qu'il mange, dans une denrée. Non. Et puis les trois à la fois. Fendi, Ada, Raïs. Mais pourquoi? C'est des jeunes. Beaucoup plus longtemps à niveau. Est-ce que vous nini? Vous nini? C'est pas normal, hein? Mais Nzambe amona bino. Nasali intervention depuis Canada, Montréal. Voilà, merci beaucoup. Wana eza bato balingaka biso, c'est un Congolais résident au Canada, précisément à Montréal là, babengaki biso, basali ba intervention. Il y a plein de messages ici. Soki temps vraiment eza, tomeka mpe kosolola mpo toyeba qu'est-ce qu'il y a au juste et pourquoi bolingi boboma bato wana. Pourquoi koboma Ada? Pourquoi koboma Fandi? Pourquoi koboma Raïs, bajeune? Tomeki mpe avant toya osolola lelo, je n'ai pas voulu koluka lobi kosolola na bino parce que information sur vraiment. Nazalaki nango te. Moi, j'aime quand je viens ici devant vous, nazala vraiment na baargument autant tozopousser, et puis motu soki avérifié, enfin il trouve que l'information était bonne. Ada aza fils unique ya mama na ye. Tokende na kote bamama oyo babota biso, bato toyebi pasi ya bana. So bobomeli mama ya Ada, bobomeli ye mwana na ye te. En fait nde eza boye, déjà bobomi ye. Boyebi na état oyo mama ya Ada aza na miniti oyo. Mama mo alali ka, alamuki na mosala oyo mwana na ye azwaka 10 francs. Ntango mosusu araison na mama na ye, amonaka ke mwana na ye batieli ye poison. Aza mwana moke, il a même pas 40 ans. Amona batieli mwana ye poison. Oyebi na état oyo mama na aza sikoyo. Tomeki olandela bainformation, on a dit que il paraît il y a une dame aza na Canada mpe ayaki acontactaki Ada lokola ndenge tozwa barelation ya libanda, lokola copine. Et puis or que la dame était mariée, la dame était mariée, alingi Ada. Enfin, ntango mobali na ye découvrir que Ada azali na relation, aluki bato. Soki tomeki mpe koluka bato wana oyo basali Ada mabe, seke mobali wana lokwa ayaki te, seke bato wana baza bato balia na Ada, bazalaka na Ada, bamelaka na Ada. Moi, je ne crois pas que na mosala oyo nde tozalaka boye, Ada bato oyo ayebi te, babengi ye kaka, bafandisi ye, baliesi ye. Je ne crois pas Ada aofanda olia. Naoki Raisa alobi malade neuti na entourage. So euti na entourage, seke euti na bato ya théâtre. So euti na bato ya théâtre, seke euti na barelation oyo tozala nango en dehors ya mosala, parce que na bavie boye tozalaka na baami oyo toyebi na mosala te. Non, eza na bato mosusu oyo toyebi en dehors ya mosala mpe esalaka ke tokutani, tofandi. Pourquoi bolingi boarrache bajeune vie? Soki Ada akufi lelo, yo moto otieli Ada poison, oyo ozwa nini? Soki Fandi akufi lelo, yo moto otieli Fandi poison, ozwa nini? Raisi so akufi lelo, ozwa nini? Naoki pasi. Raisi abi tozwaka ba 100 francs, ba 30 dollars, 20 dollars, bato ya libanda baotinda biso, tozosunga bandeko na biso. Ntango mosusu yo omonaka otindi 30 dollars, mais ntango mosusu esungi libota. Moto mosusu atie semoule ka na 30 dollars wana. Sikoyo moto abongo bolingi boboma epona nini? Basystème oyo ya kolambaka mpe na batournage esilaka nango. Tomona basystème wana kale mpa bamajor bisadi, mais esilaka. To arrête mpe nano yango, bandeko na biso ya basi na ya mibali oyo tozosala baproduction. To arrêter, toluka bamesure moko boye ya komettre de façon ke to biso nyonso tozala protégé. Lelo eza Ada, lelo eza Fandi, eza Raisi, bongo lobi ezala nani? A déjà tokomoyoka Dacosta. Pourquoi bajeune garçon? Affaire ya poison na théâtre euteli wapi? Tozowelela nini? En soi, bacomédien baka na bango na eloko te, to na eloko te. O mbongo to bata non, naoboma ye mpona aza na mbongo, to na eloko te. Moto aose débrouiller, ne fût-ce que kala bafilme banda osalama mwa bapota bapesa ba 5000 dollars baproduire. Mais lelo filme nana yango apesa production, baproducteur baya ebele, baetiki mbukusu, bamajor bisadidi, baalpha bokole baza ebele, baya lolo shwami baza ebele, bajise songo bazalaka ebele. Mais pourquoi lelo basala esu production te? Mpo mbongo ezala lisu te. Théâtre ekota plus na internet, DVD ekoma trop piraté. Mais bajeune wana bazobunda mwa basket ya bien, mwa kolia bien, baresponsabilité baa nango. Ata soki aboti te, mais aza na banièce na ye, na baneveu na ye oyo peut-être bacontaka sur ye. Du coup bo enlever bango, c'est trop mal, c'est vraiment mal. Problème ya Ada, problème ya Fandi, problème ya Raïs et affecté vraiment bacomédien. Bato tu baa na mécontentement nango. Si réellement makambo ya Ada eza ke mwasi moko to fan moko acontactaki ye, azalaki vraiment célibataire, c'est regrettable, madame, c'est vraiment regrettable. So oyebi ke oza na mobali no na ndako, loba na bato vérité. Bon, makambo wana, baproblème wana tokutana nango trop depuis kutu mwa réseaux sociaux eya. Tokoma même koya kodécouvrir bino to moso okuta moto akosa konaka nanga célibataire, oke kute na Instagram na photo na mwasi ne. Pourquoi mentir? Biso na biso bacongolais tolingani te. Et après bokomi sikoyo koloba biloba loba ya bokende kolia. Bino bato bozwa poso, bokenda kolia biloko ya Kingakati, c'est qu'il fallait biso nyonso tokenda Kingakati, tokufa nzela moko. Ça fait trop mal, ça fait vraiment mal. Toluka nano na kochange côté na biso et puis na bato bacontacta ya biso. So osali ndeko no mabe, ozwa nini? Ilunga so akufi lelo, yo ozwi nini? Oremplace ye te, ojoue rôle na ye te. Dadi Dikambala ke nani asa incarne rôle na ye? Pululu akei, tomoni bapululu a babimi ti, mais moko to okoma lokwa pululu. Soki obimi Ada lelo, yo mpe lobi okufa. So obomi Fandi lelo, yo mpe lobi okufa. Mais yebaki so bakufi, mikumba na bango na mituna. Bato baregretter nango makasi, bafanatiques baza na mécontentement makasi. J'ai plein plein de messages ici. Totika mosala théâtre. Ntango Dadi akufi, bato babenga: "O oh, bacomédien bozokufa mingi, botika mosala théâtre." Oh, tomeka na koyoka eso intervention ya mama moko akomela ya biso awa. Alors ma chérie, bonsoir. Mama na ngai, yo mpe kebe, bino mpe bosalaka attention. Yo mpe ozalaka mwasi kitoko, keba mama. Kongo wana ekomobangisa bato, keba. Yo mpe mama, zala mayele mayele. Ata ndenge oyaka na bamicro wana, tiaka ata badésinfectant, melaka miel. Osisi émission boye, micro wana omeli lisu miel. Eh, po mposa mwasi kitoko mama, tala mibali kitoko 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 oyo batieli bato poison, me basala bato ekena maboka yango mpe mposa kotala yango esili nango. Yango natalaka nanga so yango te, nanga motala nanga bino. Toyoki ekomi susu, ekomi susu nani yango balobi o Fendi, ekomi susu na soki la Costa, soki la Costa. Yango liste yango eza molai kaka. Tomona baartiste ba, tomoni bajournaliste internet baya a basala barando, balakisa na bango hypocrisie te, balakisa bavrai face na bango. Bakarine Mokondo basolola te na Gloire Yange rando, bajael Shona oyo basolola te rando. Tomona bamalika baya na barando, bakenda nango bongo. Me toyoka makambo ya poison te, toyoka makambo ya poison te. Alakisa mpena ke Karine Mokondi nasolola te na Gloire Olangi, bato tu bayebi ke nasolola na ye te. Donc place Gloire aza na ozala te. Baza ebele na internet awa baya na rando, tomona bango place basolola te. Mais na bacomédien, ignorance, semblant. Ntango moninga okufa wana, ntango mosusu mpe kaka yo nde moto bautilisaki. Moi je ne pense pas moto wana na Canada atiaki, soki atielaki Ada, atinda asalaki koli ya poison, après Ada ake ye moko azwi na agence. So eza na milieu na ye ya bacomédien te, seke eza na milieu na ye ya bacamarade na ye oyo baza en dehors ya mosala azosala. Bamusicien basali barando ya dégâts. Est ce que bino bacomédien boza na rando koleka bamusicien? Bacomédien mpena boza na rando koleka oyo bamusicien basala. Bato bakufa mpona barando kaka ta mosusu ya Wera na JB, bato bakufa. Mais toyoka jamais musicien tel atieli musicien poison. Moto ya moto akokufa, musicien oyo bakufa, bakufa moto na maladie nini, na problème ne. Mais eza problème nini na bacomédien? C'est quoi les problèmes? Boza na baassociation ebele, aimons nous vivons, aimons nous boye bomoko. Enfin, en soi, c'est que baassociation wana eza nango ya lokuta. ANTPC koto ezala na baproblème, c'est que baassociation wana nyonso eza nango ya lokuta. Bolingo eza te, boza na bomoko te, bolingana vivant te. Nde bozoloba eza juste baslogan oyo bozoluka koloba mpona peut-être koimpressionner bato batala bino, bakanisaka eboyi ya l'amour. En soi, na kati ya bato ya théâtre, baproblème eza, baproblème eza makasi. Ça ne fait pas du bien na bato baotala bino lelo, baomona ntal bacompte rendu, baproblème nyonso ya bacomédien ekoma kozala gérer toujours devant l'internet. Nde place ekoma place ya basolution. Je sais pas so internet yango mpe mema solution. Baproblème ya de Londres boye, tala lelo tosuka wapi. Boya na baproblème o boye, bapublier un tel na internet, eyaka ese memi ya nani solution nani? Déjà internet ebemeli solution na baproblème. Omona ku problème so eke ntina justice, mais solution ezwama te parce que internet eza juste te. Esengo mpenza lelo ezalaki te, lobi nalali te mpona baproblème ya bandeko na nga. Eza pasi komona ke Ada azolela bi bacomédien botikanga te, bacomédien totike te oyo bachanger makila. Ça demande de l'argent. Est ce que Ada na mbongo bandoki bachanger makila? Ça demande de l'argent. Bongo via mona bato mwana moke bongo nakuta bali te, abando vivre kaka na bachangement ya makila. Eza nini? Bacomédien towelela nini na internet yango? Towelela nini? Moto azwi aza te, tozobunda kaka na 10, 20, 50. Soki moto ambongo mpena azalaki na bathéâtre to na internet o, mais tosengaka bafani 50 $ te, mais toluka même pas 50 $ oyo euta ya libanda. Soki toluka même 20 $, 30 $, au moins moto mosusu atindele 30 $, 20 $ na agence oke mpo kezwa. C'est parce que wana yango te, mpo moto wana yango aokende te. Toluka terrain d'entente. S'il s'agit ya terrain d'entente, to toluki moto moko boye bomoni ke ye nde mpena aza na bolingo, koyeba kosolola. Mpo na nini boye? Mpo na nini kotiela bandeko no poison? Mpo na nini koluka koboma ndeko na yo? Ozwa nini? Bafamille na bango batikala na pasi, olongolela bango ndeko moko jeune garçon, mibali kitoko bon, bambinga bon, balongwaka boye. Baolala ndeni yo mpe place ozokanisi olala na kimia, yo mpe olala na kimia te, yo mpe ozala na kimia te. Ka nde bafamille na bango, mabota na bango, bango moko baa na kimia te, nde yo mpe moto otyela bango poison, ozala na kimia te. Bapesaki yo combien? Bapesaki yo nini? Bayebisaki yo nini? Tia poison, otie mpe. Bon, naloba mpe na bacomédien, lokola mpe biso nyonso mpe tolobaka na biso ke bolingo ezalaka te, lokola toyebi ke mpe bolingo ezalaka te, togarde mpe ka moto, moto agarde ka bonds na ye. Tournage tokutani, eloko olia, tolamba mpe lisusu te. Opesi mutu frais de régie na ye, alie na ye, asisi na ye. Ah, lobi lobi tokutani su na mosala, tosolo en dehors ya mosala, toza te. Mpo nini kolinga kosala baignorance ba moko boye, ndeti kolakisaki moto olingaki oyambe, opesa babeza jida, pourquoi? Mais tala siko lelo sort nango, toyoka liste eza molai. Nde lobi tolamuka mpe tokuti moto mosusu. Ntango tokota internet na ntongo, tokuti moto mosusu. Lobi ezalaki Ada na Rais, leo na ntongo tokoti, tokuti Fendi. Ça fait trop mal et puis c'est regrettable. Bolingo eza te, faut tolingana. Merci beaucoup, merci na J15 derrière la caméra, ye moto accompagné nga lelo. Vraiment lelo imere ezalaki bien te. Merci na bino nyonso botalaka biso. Merci na Nathalie Yamba ya Patrick Kalala, maître Patrick Kalala, merci pour le soutien. Bosabonner na Dada International TV. Bino nyonso bolingaka bacongolais, tolingana partout boza na monde entier, tolingana. Merci à la grande famille Kandakanda partout dans le monde entier. Merci à Dajimel, François Dajimel en direct de Belgique, merci pour notre soutien dans Dada. Merci beaucoup à la grande famille Kandakanda, Fatou Kandakanda et Yves Mwamba, merci beaucoup na soutien à colonel Célestin Tambwe, merci. Merci à ma maman chérie Mère Top Kilombo, comment ça zanga génération. Vous abonnez na chaîne ni Mama Top TV, bato nyonso baza na Dada International TV, boke pe na Mère Top, na Mama Top TV. Baoyo mpe baza na Mama Top TV nyonso basabona na Dada International TV, eza na yango chaîne moko ya ndako mpe ka moko ya famille mpe ka moko, bosabone mpe esa bien makasi. Merci na Die Mondir, baréalisateur à cette émission. Merci na Joël Mola, Si Jean Dongala, Jocelyne Bakonzi, Lina Moke, Françoise Kele, Omega Nganga, bakopi na nga tout tout tout, nalingi bino mingi. Nacha Moke de Jésus en direct de Paris, Merveille Bonkile, madame, hein, maman ya bala mibale, donc de gros bisous à toi. Bino nyonso, Anthony Kanyaka, le plus beau de tous les garçons, Thérèse la plus belle, Eli Luku, le tonton de tous les tontons. Merci beaucoup à Darius Ngongo, à Ali Kandakanda ya Feza Mastak en direct des États-Unis. Merci beaucoup à Kam Ngongo ya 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 lobale ki abora kete na waki olilo. Gloria Ngongo, des gros bisous maman la Brian. Donc on se retrouve très prochainement avec un autre numéro de cette émission. Au revoir.